Porte bandeko balandi boza bien Biso mpe toya bien. Nalandi video mo boye, mwa mobali mo boye azopupulana na Ketchup, mwasi afali pupa. Ipare bato afali, ipare bato afali babi o Fali abima na mwasi afere. Bato afali babi Fali abima na mwasi afere. Siko mwa mobali yango aza gaulois, aye na vie ya Nana Ketchup na media na bino bandeko ba bolingo. Non, etant que femme, yango mwa mobali nakaneli Nana Ketchup yango. Siko bato yango babima na bino, ntango baobima na bino, bayebisa bato ke bomoni kutu nde eza na kutu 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 kutu. Encore les murs des oreilles po façon mwa mobali wana atandi vie ya Nana Ketchup. Oyo Nana Ketchup, na Ketchup mpe mibomba olingi mpe matala na respect eza te. Tala, bino borespectaka Nana Ketchup te. Poani, eh? Poni borespectaka Nana Ketchup te? C'est quand même une, c'est une femme de grande artiste, légende Mobutu. Faut les respecter quand même. Eh. Boyebi ke na communauté bacongolais oyo, Nana Ketchup azala na respect te, wallahi. Oyo sikoyo nakomi team Nana Ketchup. Boni mpe kofinga Nana Ketchup e nyonso tu boye? Komosi bato afali pupa, boni mpe ata babaya bato, ata ko bobaye Fali yango nana ya mpe bobaye, bobaye mpe Nana Ketchup. I babi oyo bandeko babi na Ketchup, libala wana oyo mondele wana ya Allemagne wana, ntongo akende libala yango, sikoyo e akomela na zemi. Faki abota nde mondele, abota metiola yemba moko piuf, abota ye motu moyindo, aboti sense sense ndenge aza wana. Fayaki nde abima nde pembe, abima nini, métiso, cheveux bouclé, sense ndenge nini sense. Sikoyo Nana Ketchup, ntango azwi zemi ya mondele wana, sikoyo ntango aki obota, olia abota métiso, cheveux bouclé, yaki kobota sense moyindo. Oh, botika na ya Ketchup ko boye pe te. Eh, ata kutu bafingaka mwasi afali boye pe te, pardon. Eh, bandeko, natiki telefone wana oyo oyo eza na video wana na ndako, so nayaki nango ndenge natya yango, boyoka maloba mwa mobali wana alobi. Abi boyebi ntina Fali na Kofi babebana, boyebi. Abi ayebi makambo ebele. So bawario boye kofinga bawario mpe bolingi kofinga. Ah, bino mabe ezalaki mpe bawario bozalaka na baargument solide te ya kopousser à ce qui concerne musique ya Fali. Bino mpona boya kolobela Fali, faut kofinga kaka, komanquer bato mosusu barespect. Tala, likolo ya kofingaka bato yango wana, basecret mosusu ebatama ezobima. Eh? Te, ngai ngai baluka na ngai e ngai kota kobaluka. Oh, mama ya pio emona koma warrior, emona ye gaulois, emona ye héritier nde ye makambo ne mpe natya yango ka te. Mais héritier mpe emo mpe na koya nanga spiritas, emona ye team Niki, emona ye team Nana Ketchup nde ti mikolo na team Nana Ketchup, mikolo na team Nana Ketchup. Boni kofingela biso mami boye? Yeah? Ava nete ndeko yango mobali asangisi lisu na Niki Menga. O boyebi na matanga ya mama ni Niki Menga akotaka na mutuka ya Kofi, makambo bakendaka kosala Niki yango wana, Fali na Kofi bayokana te. Sikoyo toloba ni vie akokolaki Niki na matanga mama ni. Ah, yo makambo mini ozwa yango wapi? Eh, congolais, makambo mo bozwa yango wapi yango? Oh, boyebi ntina ya ranki na Kofi na Fali na matanga mama ni Niki Menga. Après matanga, akotaki na voiture ya Kofi, bakendaki wapi? Bakendaki wapi? Kasi yebisa mpe biso toyeba. Mabe ya congolais, soki oye na matière, botikaka bato kaka na basuspense, botikaka biso na bakeskese. Sikoyo Kofi na Niki bakendaki wapi? Toyebi te. Bakendaki église kosala action de grâce ya matanga, bakendaki epa Denis Lesi, bakendaki epa nani oyo oyo nani nani, Mukuna, bakendaki epa Mukuna, bakendaki wapi? Toyebi te. Mpo ani botika biso na bakeskese? Ntango oye na matière, yela biso introduction, développement na conclusion. Bino boyaka na introduction. Développement, conclusion boya nango te. Sikoyo tokoyeba ndeni eloni elekaka. Botika kofinga Nana, pardon. E nabaluki, nakomi team Nana mpo bainsulte wana onga nayoki na monoko mwa mobali wana mpo na Nana Ketchup. Non, e tant que femme, non, nasepeli te. Nana mpe batama na mpe mwa ndambo te. Ah, ah, Nana mpe boye mpe te. E mo mpe ezala mpe charisme, obatami, obatami mpe nani mosusu bamakamaka oyo barespect mo mwa mbala na mosusu abaki na matanga ya leki afere. Totikali komona mwasi ya elongi ya mwasi afere te. Na concert afere, totikali komona elongi ya mwasi afere te. Soki ezalaki Nana, mbela abwakeli biso tolo, abwaki tolo, abwaki baby hey, baby shower ma baby hey, soki baby lele, abwaki baby l, abwakeli biso tolo. Tala moninga emo mpe batamaka. E, ozalaka star te, ozalaka mwasi ya mutu. Yo mosala na yo ndako ndako, ozalaka star te. Yo mpo koma star, ye Nana oyemba nzembo ni mpo namoni video mosusu mpo ozoyemba nzembo ya Nzambe. I tala, botika ofinga Nana, pardon. E boni beko o yango. Nana aza moto ya liboso asalaki ndumba na boulevard na mokili oyo. Bino bosala yango te, eh? So oyo osala yango te, bongo bandeko no, bacousine, bacousin na oyo basala yango te. Soki Nana kuta azalaki ya VIP ya boulevard, yo oyebi oyo bacousine basalaka kuna na Paka Juma, na nzela ya mai ya kalamu wana, ya Kapela wana, koto ya Yolo, soki Yolo ezo, soki Yolo Kapela, soki Yolo ni na se na mai ya kalamu wana, wenje ezo okiti yango tout droit tina wenje Kapela, wenje Kapela, kiti yango tout droit tina mai ya kalamu, chineli wana, koto wana nyonso tu bamongo na bamongo. Ngamo losoli ye, bandeko na bamongo na pie bino mbote bwa bien. Chineli wana nyonso tu wana, basi ya Paka Juma. Ye biso ndeko no, tomona ndeko no moko mpe akenda mpe tour kuna. Boni kinduma oyo Nana Ketchup ekoma lokola lwa bwar boye? Nana Ketchup, mwasa boulevard, Nana Ketchup ndumba bula nananana. Non, botika ko emo, bopesa ye mpe respect quand même. Aza mwasa légende, eh, aza mwasa légende. Ata légende ayela biso na baauto-tune, toboyi te, mais quand même faut respecter mwasi ne mpe. Ere moko bokofingaka ye ere nyonso tu te, ere nyonso tu te. Ata bino mo bopesa ye mpe respect na mwasi ya bato. Mikolo mpe asalisi mpe mino, eh. Chimi Nana oye, eh, mami na biso na Ketchup auti osalisa minu. Yo bomoni abanda kosekaseka te, asekaka te Nana Ketchup. Soki aseki, atiaka Omoni mpena apandi, apandi 32 da ndeti ngai oye, rien. Me banda asalisi minu, eh, akomi kaka azolakisa bino nde abongisi minu. Eh, mami na biso, tondimi. Eh, asalisi baby face, asalisi baby tolo, asalisi mpe baby minu. So mpe botie nko aoke esalisa baby zolo. Eh, namona mpe kote mosusu wana bofingaka ye o makolo azalaka so mpe likolo monene, makolo mokie. Bobanga te, mbongo ezali. Papa biso Fally aa na mbongo, millionnaire, auti ozwa disque d'or certifié, eh, ya formule sech. So botie fin foin maanana na biso, aosala baby makolo bamolin, ok, esalisa baby molin, aosalisa mpo ye eza capable, acapable, mbongo eya nango. Botika kofinga na Ketchup, boni boyeko. Oh. Non, eleki. Aza mpe mwasi ya moto, azomérite respect. C'est quoi ça? Eh, maybe boloba na yo na baluki ya ngai, na balukaka na muta mutu te, ngai na muta Yesu. Eh, na muta mutu te. Osali malamu na ye, na betelo maboko. Osali mpe mabe na ye, na papi tutabodi.com. Eh, yo nayeli chim Nana, eh, nakomi chim Nana, chim Nana Ketchup. Botika kofinga mami na biso, bofingi ye mpe mingi. Aza moto ya liboso to asalaki ndumba na vie. Moto mosusu omoni azosala kibula walo wana, oyebi pourquoi osala yango te. Baréalité ya la vie, eh, ezalaka nango, eh, mosusu baréalité ya la vie, eh, tikaka nayoka mpe bato bayaka na makambo ya Fally na Niki. Nayoka mpe oyoka na kibula na ye wana, abandaki mpe kolatisa Fally, kosombela Fally mwa basket, mwa short, mwa chandail, mwa kaka nde ezalaka, yeah. Na kibula na ye wana kaka azozwa mbongo epa papa na mondele Allemagne wana, apesa Fally. Fally aosala torcos, abwakama kana kibula na ye wana. Bopesa mpe kibula moninga respect, eh? Oh, bopesa kibula ya mami ya bawarrior respect quand même. Asalaki kibula certifié, eh? Azosala kibula, azobokola mobali na kibula na ye. Siko mpo ani kohumiliaka ye ere nyonso tu bongo, eh? Botiki kofinga baby, baby face na ye, botiki kofinga baby tolo na ye, botiki kofinga ye akuba akemba. Sikoyo bokoma oloba lisusu o oh, minu asalisi minu asalisi minu baa na mbongo bongo so asalisi minu nde eseni. Botika kofinga mami na biso na Ketchup na micho na komi chim na Ketchup na balukaka bizu bai na tiki bino pose esili nazongi kuna pose esili pose nanga esili bien atoko bafinga moto yango boye pe te pardon ya bino pe ekomoleka oh.